mososo bandeko nyonso bafandaka kuna salite oyo ezali na commune ya Limete okondima te bandeko bazali kobanga mbula eya me misala ezali kosalama te. Bana ya quartier mososo na commune ya Limete ponzi melanga bazali parmi ba quartier oyo soki mbula bandi bazalaka na problème sérieux ya kozinda. Kasi lingala facile beti tour kuna pardon mabotela modèle salite toni koto to ebite soto lo bandenge nini. Fulu ya kosakana te tina côté ya premier rifuna tala ndenge mai komi deja kokangama moyele kezate bangulo komi na koto siko po salite ozozalawa ezosala bango bien. Kasi eloko ya kobanga makasi ezali soki mbule bandi koto bakolelebele. Dernièrement, foule les salaires, mais foule les zones sur place. Ma personne va chercher l'automatique, l'automatique va boire une foule. Donc, on peut établir sur l'endroit où on peut mettre solo. Donc, on va router solo, donc on peut l'endroit où on peut être. Quand on sait que la va contribuer à contribuer à la foule. Je crois que le Mikanda est belé. Biso bana mingi to retrouver regroupant solidarité bana mososo bamo. C'est une mboka kamba si c'est la biso parce que moi yo mbule za koya gouverneur à ville d'abord te remercier que bon c'est merci ne prometteur biso et bloqué ko la robada curage mais un mois cortège lui même biso cortège koya passer on a peut-être qui même officiellement lettre comme là qui yo ko visiter na biso on la bani quartier 1000 habitants au président de la République tous dans la misère boy ya solo Boukoumé Salimete papa telema salongo ebandaka déjà côté po mai ezwaka nzela koleka po makamno za la malamu pe bino moko bande kwa mososo bo telema boko tsa salongo na kata quartier na bino salite leki makasi ngungi na malaria mo etika bino ni ezalite bonzi melangai ko kamwa Mathieu toujours ba passe à mabe.